Bote mingi na bino bande wabalandi ya kimbangu 21 aweza liwa bino Jomak. Moto mwindu alongwa wapi. Wane zalaki maloba papa nengena zalaki tangu nesu kurepete soki azui maloba. Yo moto mwindu foye bayangoke koko na yo azali kimbangu. Oza la kimbangese, oza la kimbangese te. Ilinko loba kenzela mususu ezali te, ozane sika mususu ya kolekela te. Koko na yo ezali kimbangu. Yo moto mwindu kukenda wapi. Yo moto mwindu kukenda wapi. Nkoko na bisu kaka papa sima kimbango. Olinga te ye kaka nkoko na bisu. Message ona inacha ezali message ya papa dienge na kunti masalaka mobembo moko na katanga na 1988 na ville ya Kipushi. Kuna papa dienge na kunti mabeta kili solo ndenge akendaka na Egypte akutanaka na pape Chinou da 3. Na makambo ya monaka kuna nde itindaka ye a invite pape wana aya na Kinshasa. Sima ya boye inaye makambo ebele salamaki ya ona lingi bolanda yango na noko na emoko papa diange na kontima pe boko comprendre makambo ebele ou peut-être mingi bozala ko négliger bolanda. La vérité écoutez kalabele la vérité. Les mensonges restera toujours les mensonges. Tazare ko kende qui vivra verra. Na 1979 na même ki papa Chinou dawa. Le pape Shinoda d'Egypte ayaki ngamata na benga kiye na saraki invitation pamba te na kati na ndako na yeto kenaki na 78 tokoti na ndako na yeto kwe kukuta na image moko munene na ndako na ye kuna na kati na image wana tomoni nini tomoni archange Michel na Lucifer. Archange Michel Mondele, Lucifer Montomwindo. Tango na moni yango na ndako na ye na lubia na jui. Nazareka kuluka yango kaka. Ye ibaki teto zareki batibili. Oye baluka na Afrique du Sud, na Swaziland, na Côte d'Ivoire, na Sénégal, na Togo. Tokuta na kamangumba ibili. Ngai ndenge na kutambula karangai mokote. Na oyo azaa kujua kabili lingi yoyo. Na oyo. Na mama mfuma ndongo. Na bati mususu batikana kisasa. Tango na moni yangu analubia. Donk bisi batu mwindo. Tuzali satana. Bon. Batu bantu tokenda ki. Atuni boyo. Apesi reponze boyo. Atuni boyo. Apesi reponze boyo. Ngai. Tornanga yekumaki. Aye minasi pesa bisu nandu sangu na ringuma na yo. Ano vito bondela. Na tuti di bondela nangai papa mwene de. Mutu yo mutu abebisi. Abebisi. Ndenge nini ajaja. Tangu na lubi kaka amene. Abandu kuluba na monoko na mbuka na ye. Na bakardino na ye. Ha. Pino bosali mbe. Mabe. Pani bulungula ki foto wanate. Aya ya mwana wangu moni yango mauwa. Na lubi ya solo sa sentete. Esike ngayi ndi nzami mutasala ki ngayi. Alibi hui ozali nzami mutasala ngaye. Esike ngayi mutu mwindo. Ndenge binu mulubaki ete. Yezo atinda kibi na kati na mukili mubimba. Kwa tebo yako bongo la bapaka nubako mabandimi. Bilmo yoko pesa nga batisimu. Esiki ngape na kukote likolo? Pa wii. Na kukote likolo. Na kukote likolo ee. Bo. Soko hivi nga indi nga nazari nde kuna yo kreche. Na bengi yu mpate oya na kisasa. Kuya kutara ningumba tatasimu kimbango. Iya lumila nga indi ee. Na ya kuna. Eminasi je regret. Ngai na kuya kuna si kwa alisanga wapi pamba te binu batu mwindo bukulala kande likolo na njete yo lingi ngai na kaya kulala na likolo ntete ngai na lugha sa sentete merci na sina ukiyo Yesu azali nani o mwana nzambe Yesu azali mwana nzambe ndio azali mwana nzambe ondimi benza azali mwana nzambe. Kumema kibisu esika wana bozalake kulali se awa tangwa kimaki
na Israel akimi na mukiri mabino pamba te Herode alingaka kuboma ye bwela tsake wapi ho na sena kave alalaki na sena kave ye nani mwana nzambe hoyo nda kwa nani ho yangai bongo nayo na Yesu nani aleki ndo Yesu mpa nini ulati tsake ina nda kuboyote Ngana lubi me Yezu mwana nzambe ayo kulala na kafe oya saliyo oya salingai aki alungwa na kati na dikolo ekiti na yetu ibya mute tala nano kiti yo vwani mutu kaka yo na muda saraki yo o Yezu muda saraki ngai esiko vwani sange na kiti aboyo ote donc ngabe okuyakaka ye mwana nzambe halali na kafe ngai pe lukura olubie na kulala kana de corona nzete iyo okuya kutala ngai soko zali pesa oyibe tengana zali mundi bilukula yo ayaya mpasi ye vraiment papa mayela nyoso masili alibi ah mesoko na kumi na kulala na ndaku na kubuta ndenge ni na nzete na kubuta ndenge ni ngana lubi na kuprepare nzete ya kitoko soko ni tangu mpongo hii kuzwa ngai mpongye leki tangu susu na kuku kwe na mabele na kubuka na lukulu ubele boko ngana lubi kubanga na yote na kukamata singa makasi ngana lali boy lalanga yawa na likolo na kangyo na singa pate to kwe ya te bakardino na ye vrema isalinga ba mukonja boye haka ita kulala na likolo na nzete lukula ndeke ngana lubi soko ye ayibi malamu ete ngana zali mundi bilukula ye riyele fera kuya pamba te yeza kika kikiti ankevo ala na ye na Egypte tomoni esika wana babuta kie esika bibwele mwana nzambe yompe oleo kama tanda kukitoko pesa ye uke kupesa na kafu binu mwza kulala kana likolo ye asala kabinu bolali siye kuna soko tata na yu ayawa ukulala sayo wapi o na kati nanda kwa ngana lalaka tata na yeye etata na yeye mtasali yo o Yesu na lubi bo invitation na ngai confirme yaka ayaya na kulala kuna mikoroboni ngana lubi 15 jours 15 jours na kulala kana dikon na nzete ngana lubi kubanga na yote yaka mukolo wana na 10 le 10 octobre ndango kuma kine kisasa tangu na kamati yetu tokena nda kwanza mimi na bisu atuni huyo nda kwanza mimi nani yangai kaka kubanga te yangai nda kwanza mimi huyo bisu atutongi topesa mwana kolo Yesu na tata nza mimi na kolo Yesu na elimu santu tangu tulungu kuna patu tokena na santu na keye tangu tokoti kaka na lupangu atuni hiyo lupangu wa nani kilisa mutima te kilisa mutima hawa ndio kulala tangu akiti na vwati ale bafunguli porte batanga bake kola kisaye na saloka kwa oyo bakiti ya nani vwanda te vwanda ale to kamatie oyo izali biro na yo oyo izali chambre na yo kuliaka awa izali biro na yo izali awa chambre na kushe mbeto na yo yangwana maka mmanzo tangu atali aleli alibi eminasi pani uyo salinga iboyi te ngai na bangi pate ola na likolo na nzete ngai na bangi mingi lukola tangu tulungwa kuna na Egypt na yake na sorola kati kambwana na president abe president che ye papa lubi ndo bisto kulala na likolo na nzete alibaki ndenge wana ba tila tika na noya ba sika sikawa na mukolo wana alali le 11 alali le 12 na tongo president lubi papa kamata ile komite oyangai tambola na ye ale to kama te helicopter na kamba huo tangu to 10 na kamba na kego la kisa kwa nda kuna hiyo eminence mimi kama nini huyo pa hiyo sale ngai boy na sale yule kama nini kasi to kulala wate to sala kaka fete sili ale ba kama ti ba kadu e bele ba pesi to kama te helicopter matadi huo to 10 na matadi na kego kosa nda kuna hiyo hoyo nda kwa cardinal moko bango motoba mutana chambre na ye
tangu tu atali moyo ah papa mimi mbo tu yinda kuna ngai il faut ngana lika kito lana liko na nzete e papa kutika likamangote alubite ezali mwade kama moko na kati na mutima na ngai ezali très intéressant na kati na mukana wa tata nzambe ndenge ngana monene na monene malabu nena sala yo boye ale to lali na tongo tongo to kama tile komputere boma wo tango to kumi na boma ba mama pe ba bazala ka yelombe ba tungile ba tunginda kwa etage kuna ah ngana lobitana ndako na yo o yanga ye ya yo mama mama me papa pande nini boyo ngana lobi eh me yo sale mukojo munene ifo to la kisayo esika munene po ate yo lala ah nzambe abantu kolela to kama te helikoptera le mbanza ngungu to kumi na mbanza ngungu na kio kote sena ndako na ye tokulala na biso wa teka so yezali nda kuna yo ah esika nyoso dongo tunge ngana tunge esika nyoso tu pamba te yo mtu boyo soko lali na nzete okwei luboko ubiru kulu ibukanie